Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Bajene oye! Bajene oye! Bajene oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Congo Brazza oye! Congo Brazza oye! Congo Brazza oye! Papa Simon Kimba Mchangani oye! Papa Simon Kimba Mchangani oye! Papa Simon Kimba Mchangani oye! Eunwi Embazie Ebilungu ya kulwe o kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Lelo ezali mardi mukola mibale ya poso nyonso yango nde epesemela biso bajene banda batata na biso bazalaka po ete tokokaka koyoka mabombami ya tata Molimo Santo. Na mabombami ya tata Molimo Santo lelo oyo na papa Simon Kimba Mchangani tango nyonso akosalaka biso rappel na maimale kaka na sanza mitano to 5 mois oyo bapapa bango nyonso misato basalaka awa na 1989. Soki repetition ekoyaka tango nyonso na makambo ya 5 mois pamba te bango moko bango misato papa Kisolokele, papa Dialungana pe papa Yangenda Kuntima balobelaka yango na 1989 wanete maloba oyo tozali koloba sikoyo na mikolo oyo ekoya ekozala kotire baleson ya minene na maye oyo bazali koleka na kati na Lingomba pe kolakisa Lingomba ya tata Molimo Santo ndenge nini tokoki kotambola po ete tokoka kolonga na likambo oyo tondimela ya tata Simon Kimbangu oyo ezali ete kopanza sango na mokili mobimba eke papa Simon Kimbangu yende tata Molimo Santo. Papa Fumalongo papa Dangena Kuntima na tango wana alobelaka yango ete depuis 1972 en septembre eke bandeko na biso bamindele balobaka yango eke ya solo papa Simon Kimbangu azali mutu na Nzambe pe azali Molimo Santo. Mais mpona ete bakoka kopiblie yango officiellement
dans le monde ekomaki na bango mpasi. Me na ntango wana bango moko na 1972 wana bango moko bangomba mapaya balobelaka yango na ntango wana balobaka yango mpe na baradio na bango. Me lokola papa Simoki Mbangu azali moto mwindu mwaye babimisa yango mpenza pwelele makasi ezalaka te na ntango wana. Kasi lisese oyo papa Mfuma Longo papa dengenda kuntima alobaka na ntango wana eke na Kikongo bakolobaka boye soki ntaba aza na kati na mboka abali kotambola na nzela oyo mai ezali azali komona mai oyo ekokangamaka na matiti ntango akolia matiti ayoki eke mai eza wana akolanda kaka tikina akokoma na mai oyo ya monene esika ye akoki komelela mai ya kokoka. Donc lisese wana nde papa Mfuma Longo nde alobaka elakisi ete lokola na ntango wana balobaka yango na 1972 tokino esika ekokoma keke bakolobela yango donc profondément eke bakonfirme yango nde biso nyonso tokozelaka yango. Wana lelo leson na biso tokotire na maloba ya papa Kulutu papa Kisolokele po ndenge bafandaka na 5 mois awa après 5 mois ya solo bazongaka bakendaka Kinshasa na ye moko papa Mfuma Mbanza mpe akendaka Kinshasa bango nyonso misato mayema lekaka na Kinshasa na ntango wana oyo bazalaka kuna na Kinshasa bayebi yango malamu. Nsima ya mikolo papa Kulutu ndenge boyokani ya bango misato akendaka na poto. Ntango akendaka poto papa Mfuma Longo papa dengena kuntima azongaka lisusu awa na Nkamba nde ayaki kosala 3 mois bafandi na papa Mfuma Mbanza awa. Ndenge bafandaka na papa Mfuma Mbanza awa nsima ya boyeyi ya papa Kulutu ngonga ntango ekokaki ete akoka kozonga papa Mfuma Mbanza na papa Mfuma Longo kodangena kutima bamataka na Kinshasa po ete bakende kokutana na papa Kisolokele. Kuna nde papa Kisolokele apesaka compte rendu na bapapa mpe na biso bandimi na mai oyo amonaka na poto. Nde esika wana nde papa Kulutu aki komona ete biso nyonso bandimi ntango tomoni eke pasi eleki bamisusu mingi babungaki nzela pasi soki eleki soki oyoki kaka te fulani kuna azosala boye okei okokende boye okokoma kuna omoni claire ke kuna lisusu bazosala boye okei mingi babungaka nzela moke oyo batikalaka na nzela ya solo ya tata Molimo Mosantu. Yango nde papa Kulutu esika wana alobaka ete yo papa Mfuma Longo papa Mfuma Mbanza bolimisa bana bazali kaka bana toteya lisusu donc liloba papa Kisolokele nde yango wana ete toteya lisusu mbala oyo soki bayoki na bango te wana etali bango. Esika wana nde papa Kulutu aki koloba na biso bandimi ete tobwakeli bino filet ya récupération. Yango nga nasali introduction tokolanda message na ye ndenge alobelaka yango solo na ntango wana akendaki kolobela yango na bana Bukama po papa Kulutu papa Kisolokele commune na ye ezalaki nde commune ya Bukama
kunande abandaki ko sambela kunande aye banana kina kimondi mina ye kunande carte na ye kimondi abandaki ko futa mela tres Simbangite, oye. John Mayer, oye. Batatana bamama. Matondile kutonda. Mayasa okala. Narazi kuzulabana John Mayer ba kutalanga. Kasinamoni bangute. Lelo yo te kukutana. Esengo yana viciosa. Nakendani mubembo, nakendani putuoma. Sitawa na kwambi simwa na foto. Nakamwebele, elekewa na sima nangai. Sasa kena nkamba. Tuwe kukutana na hiyo kuna na nkamba. Masolo ya lami na bisu ya katula katula. Bana, soko balbi ba rekipere binu ya di pamba te. Malongi to kufesa binu tulisan, kasibo kanyi e adite. Bolingo solo e adite. Baloti binu file ya récupération. Soko obunga tunzila, jonga na nzila na yo ya mundumi. Esengo e yala na yo bintu. Soko sali makasi te mawe yala na bisu. Yo hivi batio sutu boga na lingomba te bakutala binu kata. Bakutala soko e kuserealize ube e kuserealize te. Soko e kuserealize kasi binu kotite kolomate a basaka balingi bisu te. Telingi binu mungi. Tangwana malgré maladie, malgré makambo bele, c'est-à-dire tout ça na binu pembeni. Soko ningo munga njila tuzi ino, kuna okenda dibuli ya kuna, longola kuna. Zonga na njila malamu. Kasi mokolo kuyala, mwaya kurekipere jake wadite. Sasa pastora wajina bisunini. Kana camion ezipana. Il faut le faire entretien, va réparer, soit va réparer, le faire entretien tout le temps. Mais, bisubandini, tout le rami n'a pas faire entretien. Makambo yana bisumingi, mbote tanga nguse kuki, mutu na mutu, ajonga na njila na ye, wana ya solo. Comme ça, quand on a kubuta na bino te, akuyamba bino na isengo yoso. Kukanisa te, anga na lati na zone me, papa aliwana na kuleka kaka. Non! Soko wadi omibongisi te, eh bien, eyala lutalo. Papa na mboka baka lutalo, retard wana. Donc, soko omibongisi te, tangu kuma wana na hivi yote kenda kuna. Yadi soni mingi bisubani ya zone mayor. Yoyebi makambo yote tu na kanya zone mayor puissance. Puissance ango kana na misala, kana na nini,
mbote à la puissance ya solo biso sotuki à la molongo tukenda lusadi defile malamu awa nakanisi biso sotuki sepeli naoki makambo lusengi awa eze ya makambo wana biso tobosanaka yango te toyebi bandimi mingi bali awa mosala eyabi te koparticipe na mosala eyabi te yango wana tokosenga tout le temps tata nzambe asungolela bino nzela lozwa bamisala losala kasi loyebaka malamu ke eyali niongo eniongo yango soko lofoti te kuna lokokenda lofuta yango botofuta niongo na yo awa ntango okokoma kuna batali wali kaka pepele ale ye kaka nakufelicite bino mingi nakanisi etikali mokele komona bapaya bakolongola na Suisse bakuyela bino baya kosala motimbi mingi organisation eya na bino nakomona soni te parce lelo losalinga makambo moko etusenga mingi na motema donc luvanda malamu tokana malamu tolanda nzela oyo bakopesa biso tout le temps tosala mosala ya tata nzambe po tozwa lifutu kuna tokokenda toyali bapassager na mabele oyo place na biso yali kuna ou bien okenda esika tata nzambe ou bien okenda na lifele place mosusu yabi te donc nakusenga bino bana zone mer losala makasi bakutungisaka bino sinsani tout le temps yafa kubebisa bino te obie kunyokola bino mosala ya tata nzambe moto elongi biso surtout tosala makasi po topesa contribution na biso po toganye kuna tokokenda donc bakolobaka na bino tokona lobaki na bango badi baambassadeur il faut bamonisa ke badi bavrai ambassadeur ite eyabi te okendaka fo a titre ya ambassadeur akenda kosala mosala mosala ya tata nzambe yali ya kosekana te moyen yali mingi po korécupere bato biso na biso tose récupere lokanisaka baninga na bino bana poto bana bato te banisaka bino tout le temps po koteya bango donc bino baninga na bino bana poto lokanisaka bango tout le temps na mabondeli na bino po tata nzambe apesa bango mosala apesa bango moyen de vivre et surtout à permettre bango bavanda na mboka wana tango que ce soit en France, que ce soit en Belgique, que ce soit en Suisse ça dit très difficile pour que ça permette de séjour au vanda na mboka na bango donc maboni na biso ekenda fois tata nzambe afungolela bango nzela bamonaka mwa clair bavanda na mboka wana base tolingi bapuso oyo ya baétranger bakota na kati lingomba eyala esengo ya biso surtout na bango na biso toyala na esengo mingi parce que baoyo bayaki kuyina biso lokolo na Belgique tuyalaki d'esclave ya babelge pasifikawa bakutala bato so waliawa bakutala mobulu wana na Belgique nalobi na bango na journaliste wana yaki kutunanga nangi biso toya bato mobulu te beyebi ke na indépendance soko bakimaniste te tano mindelo mingi ya bino bakokaki kurentre te parce que bakokima bakusila bakanga kobombama na ndako ya kimbani bato bakolanda bango basoda bakolanda bango po koboma bango kasi
soka sa koti na ndako timbanisi esili. Donc confiance ya bango eyalaki na biso lokola Monsieur Morel ye moto azengelaki biso makambo ntango alaki na gouverneur awa. Ntango alaki administrateur Monsieur Morel asali biso makambo kasi biso tutali yango te. Après l'indépendance rentré na poto bapesi pension. Ntango malade ekoti ye makasi ate na hôpital Saint-Étienne. Ate kuna ali namoni ke moyen na ngai ezaka te naye na l'hôpital lusoigne ngai kasi lusambelanga parce nasalaki mabe mingi na bahindu ntango nalaki na Congo. Na Congo bese nanyokolaki bato surtout Simon Kimbangu alingi abebisa mokili alors bapesanga permission natanga ye nasali mabe lokola nini bato nyonso to balandaki ye tika nasala bango mabe sikawa lolongo elangaka Simon Kimbangu asi akufa te asi atei na ye esika ya malamu kasi ngai nayebi esika na kokenda te mbote lobondela Katandrambe en présence ya badocteur banini na ye yo surtout asengi bolimbisi akanisi ke ate awa ke bino batimbanisi lesiku pardonne ye nakanisi maloba alobaki ya mingi po koloba ke mokili oyo ata basali boni lokuta na bango bayindu bakozwa place na bango bayindu bakosala makambo nyonso to lokola bango bamondele bakosala donc batimbanisi loya ya fiere parce que bana na bino lotindi bango kuna bakosala mosala lelo asi akufi bato bakendaki na enterrement na ye il y avait quelques aïeux mais ce sont des timbangistes bandekone bakatoliki balaki kuna te donc toyoka te toya na nzela malamu. Un administrateur qui suit son lit de mort akoloba ke nabusanaki nzela parce que batindaki ngai yango wana nanyokolaki Simon Kimbangu kasi nayebi eloko ekuzila ngai kuna te soko nakokenda soko Simon Kimbangu akoyamba ngai me nakosenga vraiment ayamba ngai parce que pasi eleki trop. Ntango alaki akoki koloba monoko moko te me amoni oyo ekomi pembeni ekomi pasi. Donc bino batimbangiste loya la fiere na mosala na bino lomonisa exemple tukusenga bino tout le temps loya ya bamodele epai nyonso to lokokenda na bacomportement na bino na bizali na bino makambo nyonso tu totika makambo mobulu na epai mosusu biso toyebana Nzambe makambo tosalila eleka Nzambe tukokutia bino na nzela mabe te tukotia bino toujours na nzela droite. Donc likambo nyonso tu tokanaka na yango avant kosala na mosolo mikolo esi ekomi kotambola lokola nini soko tokebi te tukobebisa milimo na biso pour rien ata basali boni baya kokuta kaka biso biso toali bapauvre nous n'avons pas d'argent kasi maloba tokopesa yango wana ekobongisa nzela ya baoyo bakobona biso tobana malamu tokende epai nyonso tumonisa ke
kaka Simon Kimbangu asenga independance kamba te mais kwa mokili eyala malamu mabe yo surtout elongola bamindele tubengana tubango pamba te parce que bakotisaki biso na nzela mabe mondele missionnaire ayaki mpo koteya biso batindaki ye na position mosusu kasi akomi awa aye konyokola biso vengeance yali te biso bandimi ekoki te toloba bisa tose venger non mais kaka nzambe ye moko ayebi récompense nini akopesa biso ntango tokokoma kona nsika na ye tovanda malamu tolingana bolingo ya solo moninga na yo akoti nzela mabe benga ye pembeni mpese malongi pa asalela toto nzambe kuna tukopenda yo soki wana pa kupointe yango yo evite bato baa na maseke soki bayaka na maseke kana olingo ya bango te kasi ntango avant bakumela yo balongoli bamaseke yo surtout yo omoni moto malamu alors que ana bampota na ye wana abimisaka yango te abimisaka yango kuna na butu yokeba ntango yadi ntango attention parce que tata nzambe akolobela yo te ke lobi naya kokamata yo akoya à l'improviste ntango wana kokanisa te waye maladi te nini te aye kokamata yo soki akuti yo na kilo wana bandeko na ngai ya zone mer ya mawa parce que ntango tokokenda kuna biso surtout tokotala nyolo yombi oyo alaki na ngai na zone mer oyo alaki na ngai na Kasavubu oyo alaki na ngai na Coral. Eh bien, yo soki bati yo pembeni attirer attention ya bato yo surtout bakotala mwana Coral ye wana tala nzela te tokabwani biso na bino koloba te batata balingaki biso te batata balingi bino mingi yango wana yotala papa na monkoto ana mbeto wana yo surtout yali mpo kosupporte tire ya biso oyo makambo tokosalaka bolole ben andimi anyata kilo wana ben nga nasiku kunyata nalembi te kasi makasi komanse kolongola na nzoto donc soki nabwakili bino yango wana likambo na bino donc moto na moto abongisa tobongisa nzela na biso ya na malamu kuna tokokenda totonganga kobusa na moto te akopesa moto na moto bata biso oyo ekoki na ye donc baminga yotikala malamu totonganga bato ya bino sabisa bino naoki papa pasteur ase alobi asengi nini nakanisi matoi eyoki motema ebongi yango so tobosila tokokutana tokobosana bino te makambo wana yo surtout tokosalela yango po topesa bino nzela parce que bakestion na poto batunani ngai batimbangisi papa kasi tukomona souffrance oyo te wakutamba parce que tusi komona misère mingi mais est-ce que tukokontinue komona kaka misère na vibana yali l'esclave te biso surtout tuyebi badifficulté na bino tokosala yo surtout
kwa tatanzanga tela bino mawa asadi sabino tutindaki bino comme ambassadeur so batindi bino ambassadeur il faut bapesa bino moyen beya na bonne santé awa ya mbokolo ye bayamba bino malamu misala nyonso tu bapesa bino moyen losala mosala po kozwa moyen de vivre bato mibale bakuya awa bakoleka na nkamba bakenda kobatisa biso makambo ya barage ebien baokaki esengo mingi bakumi na sika tokosambelaka tatali limenya ya na kati ya bato respect ya na bato bazime kambule kubomba na kaya kuna mbatulu yawa tu na biba oyo babia baambasadeur ya biso babia lokurespecte bango te lelo yo bazionga na mboko na bango luyamba bango malamu so tumoni makambo malamu ela tukuliela bino donc luyambaka malamu te ntango na kobula ngondala makambo eyalawa donc baninga tozana malamu tosala yo surtout po tobongisa mokili tanga biso tolingi tosala mosala ya tata nzambe na motema moko ebien mokili balobi mokili ekobongwanaka te ekobongwana toyali kapable ya kosala makambo nyonso tu kasi il faut boyekana eyanga biso bana tekati mokili toyali na mission monene ya kosala mbote makambo nyonso toyosalango na bonzambe kuna tokokenda nde tokozwa bifutu tokani asisi bona na kombo tata na mwana Mungu santo amen. Nkamba oye tolandite mabanza biso nyonso tolandi malamu maloba ya papa kulutu papa kisolokele lokelo ezali très clair. Donc maloba na ye a touché ba point nyonso oyo tozali kovivre lelo bapapa bazali banzambe alobeli na oyo ezalaka na ntango wana alobeli mpe na oyo tozali kovivre lelo mama ya likambo ndenge papa kulutu papa kisolokele aye kotire conclusion na ye eke tozala na bolingo soki bolingo ya solo ezali likambo oyo tozali koluka tokozwa yango surtout oyo tozali komona eke pasi eleki mingi mutu soki azoyoka pasi akolukaka solution ndenge nini nakoki kosala po ete pasi ekoka kosila me bango balobi ete tozala na bolingo makasi na ntango wana bolingo makasi ezali nde pasi tokokoma na invention kosala ya biso moko ndenge tolingili po ete pasi ekoka kosila lelo oyo ndenge alobeli yango na kati maloba na ye papa kisolokele na kati na lingomba na bagroupe na bamouvement ekomi sikoyo biso na biso kotya na mitambo soki moto wana olingi ye te okoluka likambo oyo ezali ete okoswat okosila ye likambo swat omemi ye na banzela ya mabe po ete akweya soki akweyi yo mpe moto liboso
oyo okende kufunda ye pwete bapimisa ye na kati na lingomba ezali kosalema ebele papa kuluta lobi totika makambo ya ndenge wana moninga na yo soki azali kosala ete akweya teya ye ndenge alobeli ete teya ye longwa na banzela mabe wana zonga na nzela ya solo po ete tosala mosala ya tata molimo mosantu na solo ndenge nzembo ya ye moko papa simoki mbangi angani ntango azwi bokonzi na alobi ete tosala mosala tata nzambe na nini nzembo oyo azali totiaka mikolo nyonso kotiela moninga piège po ete akweya bosalaka bino mibale olingi moninga te fo okosila ye likambo soit otindi ye likambo ake kokweya na motambo ngomba soki apemisi ye yo osepeli kasi yebaka ete tata nzambe azali kotala ke oteyaki ye te ndenge papa kuluta oti koloba awa na yango mateyi bazali koteya biso oyo batata ndenge bateyaki biso yango defo tolanda misala ndenge alobeli yango tokoki kobosana te pamba te bango balobi ete biloko misato oyo ekolongisa biso bolingo mibeko na nini nyonso misato ndenge bayaki koabrege yango te makambo nyonso misato soki tolandi yango nde ekolongisa biso lelo oyo tozali kotala ete kolona mpe kobokola tozali kotika te place papa mfuma mbanza bandaki koloba papa dalunganaki angani nkilisange nzengele byayenwa kondima soki eza ndenge nini soki kolia ezali te komela mpe ezali te mabakoki koyaka te yango baza kotina biso kolona mpe kobokola mabondeli na ntina ya mabondeli bazali kotinda biso mabondeli ntango nyonso biso moko tolandi malamu ndenge papa koluta alobeli yango lelo tozali komona eke mboka poto eza na mpasi bongo biso na afrike mpasi eza te ya makasi mabondeli makasi na mabondeli nde mpasi nyonso wana ekosila na yango mpona lelo nasukisi wana okombo tata mwana mpe molimo mosantu amen Angele oye! Toyoki to toyoki te. Tobongisa maboko totonda. Malendi si ya tata Nzambe, okombo ya tata mwana pe tata molimo santu. Okombo ya tata. Ya mwana. Tata molimo santu.